nango ntina koma na age oyo naza nango. De la fois moto asala nga nakoma na age oyo naza nango, impoli ya mwasi, nakofingo mabe hein? Na priere nini oyo ye asala mpo nga nakoma na age oyo naza lelo? Boni boye ko? Soki tokokufa eza Nzambe, soki tokokufa eza Nzambe. Boni boye ko? Tokende oluke tanketi. Bandeko balandi batali makasini, motuna na bino se biyano na epelisami mpe epesami dependelesi mwana bino amilese tolengi ndenge moko te moyeba te technique ekosasinga na nsima kamera na mwana mboka ingénieur Graciano Masamba Miguel, réalisation ingénieur Walid Lulenge, coordination ya Nobel Vuma. Topesi bango banso na mokili ya poto, topesi bango mbote mingi, topesi topesi bango mbote mingi. Ya solo, awa tozali esika ya ndeko na biso artiste Dadi Kitambala, asili kotika biso na mokolo mwa lelo. Ya solo, ezali mpasi. Ya solo, kake mpe ebeti lisusu na ngambo kaka ya baartiste. Na un mois ndeko na biso Mpulu atikaki biso, tolandi lisusu mwa lisusu elandi ete ndeko na biso Dadi Kitambala, oyo mingi tozali koyeba ye na ndenge ya tapis rouge. Eza na biso mpasi. Awa awa tozali esika ndeko na biso avandi. Ya solo, baartiste ebele atiki biso. Kozwa interview oyo ndenge bandeko na biso balobaki na ntina ya matanga ya ndeko na biso Dadi Kitambala. Ingénieur Graciano Masamba, ingénieur Roli Kolenge na biso, toleka. Bonjour président Gabana. Yeah, bonjour star. Ya solo, toza na matanga ya ndeko na biso Dadi Kitambala, tapis rouge, aza lisusu te, atiki biso. Sango wana ekomelaki yo ndenge nini? Bah, merci beaucoup. Je pense que sango wana ezwi nga na butu, likolo ya mbeto déjà. E nayokaki yango, esali nga mpasi makasi parce que toyebaki grand frère azalaki maladi, toyebaki yaya obika, tozali ensemble, tokocontinue. Sango wana koya na matoi na nga, ça a vraiment choqué, eshokaki nga makasi. E yango esaliki lelo tosangana awa, toya kopartage mawa na bandeko nyonso na famille na ye mobimba. Vraiment eza mpasi. Président Gabana, réaction nini oyo bozalaki nango, yo na artiste na biso asili kotika biso, Dadi Kitambala? Ouais, relation vraiment oyo nazalaki nango na ve Dadi, nayebi ke bato bayebi ke bave Dadi baza bene na biso. Biso toye na biso, toye kokuta bango da na misala oyo yaya oyo bapesaki biso mposa kosala mosala oyo. E, relation makasi ma te mpo nazalaki camarade na ye te, nayaki leki epa na ye. Eloko banda osangisa biso ezali kaka mosala, c'est mosala nde osangisa biso. Na nsima mosala nde toyebi koyebana lisusu. E apport na ye na vie na nga, na carrière na nga mpe ezalaki na nzelaka ya mosala, parce que ngai naza mwana moke na ye na nsima te. Na ngai na dirige ve Dadi na film oyo nakoki kosala yango te, nakanisaka te un jour, mais amikitisa na dirige na bafilm mosusu. Vraiment nyonso wana nde eza bolamu oyo atiki epa na ngai. Ya solo, tomoni bino ebele, me tosalaka constat moko boye: soki artiste akufi, ya solo boyaka ebele, bokaboli mawa, me ntango bakokunda na bango ya Dadi, ya Dadi ya moko. Mais baartiste comédien baza na baassociation oyo eza na banorme nango, oyo bato mosusu bakufela mpe mibali ti lelo balekaka mpe batalaka bango. Ezali toperdre ke famille etikalaka kaka famille. Toyebi ke ye atiki bana, atiki mwasi. Message nini okoki kolancer na bato ya poto bazali kotala biso, bayeba ye Dadi aza lisusu te? Message oyo nakolancer, je pense que sango wana bamosusu bazwaki yango depuis biso ko na kino tozwi te, bango bazwaki yango bavant biso. Bayebaka tokufeli moto, tokufeli moto asepelisa bango bana ebele, bana ebele asepelisi bango. Lelo atiki biso, aza lisusu te, mais vraiment balela na biso ensemble, bapartage mawa na biso, mpo eza biso tosepelisaka bango. Moko na biso atiki, atiki biso, mais vraiment bazala na biso ensemble, bapartage biso mawa, bapartage nyonso oyo nyonso ya biso oyo bango mpe bazala nango, mpo tozalaka wana comme bana misala na bango mpona kosepelisa bango. Me na ntango ya mpasi bazala mpe na biso. Président Gabana, eloko oyo ezokolekela biso mingi, na décembre artiste na biso Pululu atiki biso, tokundi ye na janvier, toye na février awa ya Dadi akei. Sikoyo mpo na yo, nazoyeba te ezolobela yo nini? Non, moi baliwa efo elamusaka biso toujours, po tozelaki yango te. Tokundi Pululu na janvier, na février tokunda so mosusu. E ngai naloba eza volonté ya Nzambe, mpo Nzambe moto apesaka, ye mpe moto azwaka. Bacomédien baza ebele, toza ebele, e Nzambe moto aopermettre ke toleka na bacirconstance oyo nyonso. Me ngai nakopesaka merci epa Nzambe. Biso totikali toyebaka nde kosala malamu, toyeba place nini tozali, nini tozosala et pourquoi tozosala yango. Yango nde eza important. Merci. Merci ndeko. Eza mpasi makasi, pamba te yango ntango eyaka, eyaka lokola kake ebeti na bavi na biso, eyaka lokola ndako etioli na mai, eyaka lokola incendie ya monene na mboka na biso. Ozomona mpasi oyo toza na yango na ntango oyo, eza mpasi ya makasi, pamba te nazalaki na kati ya kolela ndenge balobaka ete moma toza ya kovanda. Avant tobanda baaktivité nyonso, il faut tosala nanu 40 jours ya oyo autaki kotika biso na nkombo ya 40 jours. Nanu ekoki te mpo napanza matanga oyo ya liboso. Miniti ya kotanga matanga lisusu ya mibale, kaki ebeti yango. Nayebi te, nazozanga modele ya kolobela mpe nazozanga modele ya kolelela. Natuni Yawe Nzambe Tata, 40 jours nanu nalongoli yango te, mpo na mboka na biso toza baafricain, toza babantu, tozalaka soki towuti kokufela, yambo ete topanza matanga, motu nyonso akende kosala oyo aye mosala, esengeli 40 jours ekoka. Na mitali, 40 jours ekoki nano te, 40 jours ekoki nano te. Nazomituna likambo yango eza nini. Nanu napanzi matanga te ya liboso, nazwi lisusu ya mibale. Ah, ya Dadi, nakolela yo ndenge nini ye eh. Ah, Dadi Dikambala, ya Dadi na ngai, ah, nakolela yo ndenge nini ye eh. Ah, ya Dadi, ya Dadi Dikambala. Balandi batali biso, oza kokoba kaka ya solo, ezali mpasi. Ya Dadi akei biso, nini oyo bino ozalaki nango bino mozali? Merci beaucoup. Soki otali na baimage ya Kingakati, okomona ngai na ye tovandi table moko, azotuna ngai lite ya kanda, boni boni ozomonana te? Ngai nalobi mpaka nazali. Aza vie oyo aza na simplicité. Soki mutu moko akotelema aloba ke Dikambala azalaki na rankini moko songolo pakala na ye, nga nakosi charge na ye place. Okomona force na ngai ya Pululu ezalaki mwa nungunungu par rapport ya bamakambo na bango kuna ndenge ezalelaki. Mais Dadi Dikambala, nayebi ye na mabe moko te. Nayebi te mopepe yango soki ewuteli wapi. Neveu na ye Vincent Chilusi aza mutu na ngai ya kati, baza bato oyo tosali na bango mosala ensemble. À tout moment ezalaki soki nake kokutana na Vincent Chilusi, okomona tokutanaka mingi na ya Dadi Dikambala kuna mpe tozwa batin ya kosolola. Baza bavie oyo barespectaka nga makasi. Même na appel, soki nabengi, okomona: "Ah, petit lite ya kanda, oza wapi?" Nga na bivie naza place un tel, yaka tomonana. Minute ya kotango komona vie nayebi te filme nini okobenga ya Dadi Dikambala aya te. Simplicité ya modèle wana, soki ayo komona avandi kaka na coin na ye, boyeli ye ya komela ameli, boyeli ye ya kolia alie. Sikoyo nga nazomituna, nani azoprepare likambo oyo mpo na baartiste ya comédien? Nani azoprovoke likambo ya modele ya boye? Biso baartiste ya comédien tosali nini? Nazokamwa likambo tokomi kokufela chaque mois, ti ekoya kolongwa chaque mois, ekomi kokoma chaque semaine. Pululu akufi na décembre, nakundi ye na janvier. Nanu nasilisi matanga te ya Pululu, lelo nakota kaka mois de février. Naza kaka na début ya mois février, lelo toza le 11 février, kaka ebeti lisusu. Ezosengela nini na makambo nyonso? Baresponsable ya théâtre, bamikolo batelema, pamba te baza baresponsable ya modèle nini? Moment ke boza baresponsable, est-ce papa nini ya solo ako kolinga lelo akunda, lobi akunda, lobi akunda? Ozomona te basepeli, bakomi kosepela na kokunda, mpo soki mbongo ebimi, basomba mapangu, basomba mituka. Problème yango ezalaka nini? Yoka, nayebisa yo mama, nakotika likambo oyo eleka na pamba te. Moi, c'est le pasteur Lite ya Kanda. Nga nalinga baaventure te na mokili oyo. Ndenge tozovivre boye, il s'agit ya komona banganga turo, fo tomona bango. Il s'agit ya kotalisa, fo totalisa. Bien sûr, na mosali ya Nzambe, nakoki autoriser babêtises boye te. Tokobanda kolelaka lelaka ti wapi? Tokobanda kolelaka lelaka ti wapi? Ata yo moko. Me ndeko pasteur Liwa ya Kanda, ya solo, Liteya ya Kanda, toyokaki pasteur de la foi alobaki message moko boye, bonégligeaki yango, bonégligeaki yango. Lelo tozali komona yango ndenge ezokolandana landana. Sikoyo mpo na yo, koloba nini wana? Merci beaucoup. Pasteur de la foi aza mosali na Nzambe. Tokoki koboya message te oyo ewuti epai na mosali na Nzambe. Aza na lotomo, azobika double ministère, double identité. Moma ye aza mosali na Nzambe, nga mpe naza mosali ya mbwa te, nga mpe naza mosali ya koba te, nga mpe naza mosali ya Nzambe. Landanga na bokebi, papa. Message kolancer yango eza mabe te, ke bato boya bosambela Nzambe mpo na liwa ezocirculer. Mbula liwa ebanda, yo oyebi yango te. Na kati ya bafamille na biso tozokufa, intervention ezozala te. Lolenge moko mpe epai na bacomédien, eza mabe te. Mosali na Nzambe abengaki biso topusana mpo tobondela Nzambe, mpo asali constat na ngambu na biso bacomédien, liwa ekoti makasi mpe liwa ezwi place. Naboyi te, bien sûr bato bazokufa. Kokufa eza naturel na vie ya mutu. Mutu esengeli akufa, mutu akotikala kozala libanga na mokili aza te. Cimetière esika bazokende kunda bato, akende, ayaki mpo na problème ya Lazare. Me na nzela, ntango Jésus azokende, akutanaki na bato mosusu bazwa na bibembe na bango ya mibesu, eyule eyule, zwa ye, boma ye, ya bana mikie wana. Nayebi te na époque wana soki bayembaki nzembo nini, me na époque lelo bazoyemba eyule. Landa, na nzela ntango azokende, akutanaki mpe na bibembe ya bana mike bazokende okunda, akutanaki mpe na batata mikolo bazokende okunda bango. Mais du fait ke lokola ya bande kokende vers mpo na problème ya Lazare, esalaki ete asekwisa oyo aye Lazare oyo akendelaki. Elingi koloba boye, Jésus Christ azala na se na moi oyo bana mike bakufa, abeta kara. Jésus Christ azala na se na moi oyo bamikolo bakufa, abeta kara. Asekwisaki baoyo esengelaki asekwisa, baoyo mpe esengelaki bacontinuer kovivre bavivwaki, baoyo mpe esengelaki bakufa bakufaki. Nakotuna question: ntango Lazare akufi na mokili oyo, kende ovérifier na Bible. Asalaki bambula combien? Eyebanaka te. 3 jours, 4 jours, 5 jours. Wana nazoloba par rapport à connaissance na ngai, na contredire mosali na Nzambe te. Aza na raison mpo nga mpe ntango napesaka message ye arespectaka yango. Nini ememi liwa ya baartiste comédien? Nalobaki yango na morgue mokolo ya ebembe ya Pululu, mpe nazokontinue korepete yango. Tozosala mosala, toza baresponsable, tolongola kiami intime na mosala théâtre. Nzambe akomi na kanda mpo na nini? Vrai ami intime oyo okoki kokangama na ye mpo na libela, mpo na vie na yo mobimba, c'est Jésus Christ Nazareth. Moninga na yo aza comédien, kokanisa te soki ayela yo kope moko ozwa $500, $1000, $3000, okomisa ye ami intime. Ah, ah. Kokomisa ye ami intime te. Obengaka ye ami intime mpo amemaka yo epai ya producteur moko songolo pakala, ozwa $1000, ozwa $1500. Likolo aki ami intime atie lichete monene na nsima mokongo. Bamasango tozomela eza na baréalité ebele. Yambo ete tolance message mpo na liwa ya baartiste comédien, totala mpe état de vie bazovivre ndenge nini. Baartiste balingi likasu makasi, baartiste balingi biere makasi, bakovanda bango na bango bazomela yake kosuba oyo ekoleka na nsima mwa yo oyeba eza te. Landanga na bokebi, kotya commentaire ya buzoba te, nakoya kobeta okuna regrete. Kotya commentaire ya bétise te. Mais pasteur, sango etamboli, balobi ke bino baartiste, baproducteur oyo bazwa bino, bakotisa bino na bascience sans le savoir. Bino boyeba yango te. Tala ndenge bandeko na bino bazali kokende. Eza na producteur moko te akotisa biso na science ke biso toza bainconscient. Non, non, baproducteur ata moko te bakotisi biso na science. Baproducteur baya nde koutilize biso. Lelo ozomona baproducteur, natali na batelevizio, namoni baproducteur baye awa, bamapango bango baproducteur batongi, ese biso totongi yango? Bahotelo bango batongi, biso totongi yango? Baproducteur baya mpona kosimisa biso kisi te, baya mpona kozwa oyo eza kati na biso. Yango engindisa bango, ekomisa bango bato ya mbongo. Ok, en tout cas, moke message na ekei, mais ata bino mo mozovivre na bolingo te, mais pourquoi bozolingaka kokosa yango na nsima kati vi ke boza nde uta na kati kinga kati? Nani ayebisi yo biloko ya bongo? Yango wana toyoka mpa na bino. Poison euta wapi? Nani ayebisi yo biloko ya bongo? Mama, faites attention. Toza baartiste comédien, tovandaka mpe nzala. Bino mpe bato ya bainternet boyelaka biso eloko ya kolia te, boyelaka biso mpe mbongo te. Faites attention. Simba bato mosusu, touche bato mosusu mpo na mama ni mama. Faites attention. Wana nayebisi yo, kotia mai na monoko te. Naza na babon souvenir ya makasi. Atikaka biso te, akabolaka pasi na biso. Na ntango ya pasi azalaka na biso, na ntango ya bisengo mpe azalaka na biso. Eza na bato ebele bakabwani na biso. Mama, faites attention. Faut kocontrôle langage na yo, kocontrôle lolemo na yo na bilobaloba oyo bino bozobimisa. Faites attention. Bino nde bolinga bokosakinga kati ya bato, tandis que bino mo bovivre, boza na bolingo te. Bolinga te bomona ke artiste moko abimi aopela, bino bolinga yango te parce que bobomana kaka bino na bino, mais ezobima kaka toujours ezutakinga kati ekuta bino na bino boza na bolingo te. Merci beaucoup. Nako koloba. Loba, papa. Merci. Ya koloba eza boye: tokufeli, toza na mpasi mpe tozolela. Atiki bana, atiki mwasi. Ya liboso, totrouve nano solution ya malamu mpo na mwasi, mpo na bana. Ata tobandi koloba lelo banda ntongo ti pokwa, histoire esali nini? Esili. Mais lokola artiste akufaka te mpo na baevre oyo atiki, baevre kobanda kotémoigne ye à tout moment. Kasi eloko ya liboso, toyeba libota tokokabola bana ndenge nini, nga na kozwa combien, famille ekozwa combien. Eloko oyo tokoki koyeba, eloko ya liboso tolandela yango wana. Moto akufi kaka lelo, to évite baquestion ebelebele, bamituna ebelebele. Nga naza pasteur oyo nayaka mpo na pe nayaka mpo na kimia ya molimo. Toke na molimo, oye mpe na désordre. Okokutana mpe na desordre na yo mpo okoregrete mokolo yango ke oyaki kosala nini apo ntango oye na makofi okokutana mpe na degre ya makofi. Totika kimia ezala kati na biso, tokosenga lisungi pamba te baye nyonso bolingaka Dadi Dikambala, baye nyonso asalaka mosala na site na yo, baye nyonso Dadi ayaka kotourne na groupe na yo, tozala même moral, tozala na bolingo, to se soutenir enfin ke tokunda artiste na kimia mpe na bolingo nyonso. Totika biyokayoka. Napesi baye nyonso balandi biso mpe baye nyonso bazokabola mawa mosika na biso. Tata na ngai ya likolo apambola bino. Pasta, question mosusu ezali awa. Totika yango na likambo etalaki prophétie oyo ya pater de la foi. Oui. Apparemment bacomédien bonégligea message wana. Apparemment tonégligea message wana. Apparemment bonégligea message wana. Yoka mama. Question pose question eza yanga mobambi ya yo papa. Lelo tolalaki tolamuki bacomédien bozolanda na bokomi kokufa lokola basoso. Merci. Nzambe moto azwaka abomaka motu, Nzambe moto apesaka, Nzambe mpe moto azwaka. Oui. Bino moko solution nini bozoluka bozwa par rapport à makambo oyo? Est-ce que bozofonga ata miso tata na baprière bozongela pater de la foi te asunga bino so na baprière mpo makambo ekomela so bino te? Mama, omoni ngai biloko wana epesaka nga kanda makasi. Nga tina koma na ngo, tina koma na age oyo naza nango. De la fois moto asala nga nakoma na age oyo naza nango, impoli ya mwasi nakofingo mabe hein? Na prière nini oyo ye asala mpo nga nakoma na age oyo naza lelo? Boni boye ko? Soki tokokufa eza Nzambe. Soki tokokufa eza Nzambe. Boni boye ko? Tokende oluke tanke ti. Ah, tika biloko wana mon frère. Ajo nakomi, nakomi yango na prière na ye. Oh, tobandaki na kimia, tosukisa na kimia. Ajo nakomi, nakomi yango na prière na ye. A contribué combien? Ah, botika biloko pamba wana mama. Botika biloko pamba wana matanga kanda pamba. Boni boye ko? Boni boye ko? Ekomi nini yango? Tokopema lisu te so moto akufi tozonga na prière. Quelle prière? Quelle prière? Oh, boni boye ko ekomi nini yango? Vous blaguez avec les gens, hein? Azonga na komi nango. Azonga na komi. Kiziamina c'est qui na mboko oyo? Kiziamina nani? Azonga na komi kiziamina moto akomisanga yango. Yo yebi ne yoka mama. Neuf mois oyo mama na ngai amemaka ngai de la foi moto amema ngai. Nakofinga yo mabe. Moïse akoko na yo. Te nafingi. So oza mwasi atembe bima awa. Tobandaki na kimia tosukisa na kimia koma ser. Nga ajo nakomi. Basali ya Nzambe ano otangela bango bato bamemanga nefu mwana libumu. Yoyebi mosala mama na nga asala. Mais toza na approche wana te, toza na approche que c'est-à-dire message wana ezalaki négligé. Négligé par rapport à quoi? Pourquoi ba retomber eza Bao bazalaki kuna baza banyama te, bao bazalaki kuna ba banyama. Totika ba église na biso tokende kokota na église na ye. Tozangi ba tata molimo, tozangi ba pasteur, toza banani? Bino bozozwa biso banani? Ba païen to banani? Et puis aza mosali ya Nzambe. Botika, botika biloko pamba, bolongo, totika biloko pamba. Tati.